Bonjour et bienvenue dans Découvrir Sango ya Congo, la chaîne Pesa Kabino Basango. Je suis contente de vous retrouver pour vous fixer sur quelques sujets d'actualité qu'on a réservés pour vous. Motion de censure contre le Premier ministre et son gouvernement, Sylvestre Ilukamba et à Lubumbashi. Aujourd'hui, c'est la dernière journée parce qu'il y a plénière pour examiner cette motion. On va en parler dans Découvrir Sango ya Congo. Le 2 ans en termes de bilan et Mokondiamboka depuis son accession au pouvoir, Tokoye Banakoloba, quelles sont les réalisations, quels sont les ratés, mais aussi surtout qu'est-ce qu'il faut prioriser pour les 3 prochaines années au Etikali à Mokondiamboka à la tête du pays. On va partir du côté de Lubumbashi pour prendre notamment les déclarations à Ngoï Mulunda pour voir quel impact sur l'unité nationale et pourquoi ces propos et surtout quelles conséquences en découlent parce que jusque-là, il n'y a pas de procès. Kangaki, Nanuba Sambisi était aux Akozela, Ndengeni Koleka. Et puis surtout pour la sujet au Bandeko Balanzi, naïbi était beaucoup CP parce qu'il bosa et belé au Botuna Kibiso. Pourquoi Boyambaka honorable Mike Té, le Tozana Mboka, Mike Mukeba, honorable Mbote na yo pe boye bolam. Mbote maman. Merci pour la condima Koyamba Biso surtout pour nayo et surtout pour la répondre na mituna na biso mutuna liboso le premier ministre Bapesa qui est 48 heures la constitution pour se présenter aïba na ko se défendre mais jusqu'à là Azana Lubumbashi qu'est-ce qui va se passer? Premier ministre bataki pétition pour tebako isaïe yetaya ko yanola liboso ya batindami akamandi pepo akeye pa ya Kabila soko basoleli na Kabila bango mibale baebi azwa pepo azonga po ya ko yanola na kobengo babengaki abite ya ko yanola liboso ya bureau d'AGT oyo koleka na lelo na makanisi oyo ya ngai plénière ekosalama babimisi likambo ya premier ministre batalisi te ayali te ebongo bakei nango na vote basali vote bakpo ici mosani ici. Mais est-ce qu'il n'y a pas de conséquences judiciaires, par exemple des poursuites par rapport à sabotage ou à bongo et l'eau monsieur au salimate? Ah, so balobi te bafunda ye wana be bango po azangi limemia na etuka monene na babituko ekambaka mboka so babi bafunda ye wana etali batindami nzela wana pe bakoki kofungola ngo ya kofunda ye kasi eloko toa nango ntina mingi lelo eli kokwesani ye po tokota na nzela ya kosala gouvernement ya sika. Kota la bizaleli ya papa penza mokolo lokola papa Sylvestre Ilukamba oyo tango ake Lubumbashi a sa déclaration lobi ete ake kokuta na autorité morale oyo apesa ki kombo na ye et pas na mokambi ekolo Mokondiamboka pour atia ye premier ministre ake ko consulter aye basoki avis na ye ezani par rapport à makambo chez Koleka. Est-ce qu'il ne faut pas craindre finalement présence massive ya bato baza ko uta FCC et prochainement ba ko zonga soutien ko pesa rapport pas na autorité morale? Bato balongwe na FCC baye nyosake bukesinali monene na ilunkamba ilunkamba longwe FCC te bawana balongwe baye ko yanola na mbela ya tata mokonzi ya mboka tango abaki boyani tosangisa makanisi tosangisa maboko po totonga Kongo bango balongwe esika balaki na lingomba ya bondoki lingomba ya kubuma Kongo babitoke inosake ilunkamba alongwa FCC te ajongi epai moto ya baka te kamata ni komba ilunga botilanga esika wana etali ena bokeseni na bao bakatisi o baye na lingomba ya inosake bokeseni ali mwana mboka union sacrée pona nini kino lelo toza komona charte de conduite c'est-à-dire que mwana mboka mokeba ya lingia kota a signé parce que ba limite na ezawa devoir na droit na epé yango bato baza kokota kaka ndenge nini ko salema finalement na kati yali petete to ça qui union sacrée nakati etumba union sacrée sami loko lingoma moso esa makate bobandi malembe ko kenda boste union sacrée loko sami nakati etumba esengele kotia Kabila pembeni tango tokoti na kati etumba wana tata Mokondiamboka ya kozolikanisa te union sacrée yango komona kokoso wana nyonso yali petete yali tete bwali na tango ya kimia bobandi kosala kotia maele te to kosala lingomba male boke nango bosala lokasa pe ata ndenge wana babandaka na koyokana
bokosala na lokasa te yo pesi makanisi nga pesi makanisi tango tokosangisa makanisi wana nyonso nde tokoyeba kosala lokasa ekomaka pete na bato bakoya asima oyo bakoya kokuta te lingombe se salami baya kokuta te lingombe se komami na lokasa nyonso wana ekoya eyali pete te lokola sika to wana etumba ya elonkamba esengelaki kosangisa bato bayokana omoni mwa nungunungu ekotaki na kati na ntango kozola mpona makambo akabola bibonga te lelo bato nyonso baye kondima kotia linzaka mpona kokwesa ye nkamba ntango bali na etumba ya ndenge wana eyali pete te lobi to na lobi okuna bato bakovanda bakosala lokasa mpona koyeba ndenge nini tokotambola na kati ya nyonso mwana mboka yo lokola moto ya bwanya et puis homme politique monene ya mboka oyo qu'est-ce qu'il faut mettre en place pour te union sacrée et comme lokola cash FCCT et surtout bato nyonso bakoadere ezala oyo akobima premier ministre to pe oyo akobima président ya bureau définitif bazala sous ordre ya mokonzi ya mboka soko biba ya sous ordre ya mokonzi ya mboka obomi démocratie na démocratie moto aka sous ordre moto te ndenge Congo yali monene ndenge basalela bituka oyo ekokamba Congo ba institution motindo basalela yango na ndenge maponomi na biso elekaka système électoral na biso moto akokambaka Congo ye moko akozalaka te ekosenga be bosanga na baninga po bokokisa majorité démocratie ape ndenge basalela yango te po moto moko akamba ye moko démocratie basalela yango pour que personne n'ait le pouvoir absolu awa bokonzi soko sangisi yango etie katikati nde sika bato nyonso bamoni nzela malamu bato bakozala sous ordre te eyali nde kosangisani mayele mpo na Congo so bolingo ya Congo eyali tokokenda liboso kasi bosenga te bato bazala sous ordre tata mokonzi ya mboka eyali mampinga te kokokisa mikano ya kozwa na kati ya yango wana nani ayebisi yo te ye mpe akozwa mikano boye mpe ya mikosi mwa moke bongo soko boza sous ordre na ye so ya bulunzi abobunga bino baso démocratie yaka bongo te tokokenda na union sacrée engo batete union sacrée yali makanisi ya tata mokonzi ya mboka banda libanda te suka te biso mpe bokobakisa biso mpe tokobakisa esika mosusu bakoyebisa te awa boye te awa soko tokei tokokwe awa etaleli wana oyo bato bakoloba te babi te liboso ezalaki awa te ekotikala kosalama teke na Congo moto moko azala na bokonzi mobimba ye moko so nyonso ya kokanisa yango ekokenda te ekotika kosalama te ekotika kosalama te sous ordre ekozalaka te nous composons et pour l'intérêt du Congo nous allons trouver chaque fois un compromis eyali te lokola mampinga oyebo ebabi kata losako kati losako tia mondoki na te eyali démocratie tokosangisa mayele so babi te union sacrée kotambola na vision ya chef de l'état elingo loba te union sacrée likanisi ya libanda likanisi ya kati ya suka nyonso ye moko amoto mba mosusu mpa kolemba mba mosusu mpa kokomikosa esenge bayebisa te awa yango te awa boye tosololi te ata koswana boswani nsima boyokani obi nzela oyo yali malamu mpona Congo na bakongomani yango mwana mboka topesi yo maloba mpo oyeba na koyebisa biso na bacritère lokola bavaleur expérience intelligence tobi teke yo oza mokonzi ya mboka mais mpo na yo nani mpenza akoki kotiama na perchoir wana ya assemblée nationale te wana ngai nana moto te bango moko kuna bayokana nana moto te ngai alobi oyo ngai nasepeli na ye oyo namoni aleki mayele yeyo bango moko bayokana mpona bolamu na bolingo ya Congo bapesa biso moto malamu moto abwanya oyebi assemblée nationale bana mosala makasi bango bato bakosala mibeko awa tokokenda awa tolobi nini tokokenda mpona mbongwana les réformes ekoleki pai wapi na assemblée nationale batia moto mayele moto abwanya ngai nana moto te ba mosu na koba yo batia yo matondi mingi bon tokende nanu na ndenge te badepute oyo baklakaki porte baoyo ya FCC balobi ete
bah se déclaraka appartenant à majorité to na opposition na début ya législature wana toza la katikati ndenge mbutu ekotaki mabunda bureau elongwe ba violer constitution yo lokola mibeko ba violer to ba violer te nalobaki boye na kati ya demokrasia nyonso oyo esalamaka mobeko likunzi moko te eza mokili oyo esisa makambo nyonso mosusu yali na babengaka pratique constitutionnelle yali mbala liboso to ya komona te tokomi na katikati ya mandat majorité ebaluki soki majorité ebaluki ata yo olobi te mobeko likunzi elobi règlement te elobi baloba yango kaka na libandela ntango koya na assemblée so majorité eza esu ya yo te esu ya yo te majorité esi ebaluki sika na katikati ya mandat so bato babongwani bakei baloli majorité bopekisa bango basala yango te elingo bateboni bopekisa bato basala sous politique te ntango tokei tokomi na katikati makanisi ya bato ebaluki majorité ebongwani na esika wana okopekisa bato te na ngonga wana mbala mosusu eloko nde okoki kosala obi lokola ekomi boye tosilisa baélection anticipe eloko bakoki kosenga yango wana no misolo mpona baélection anticipe te nalobi eloko bakoki kosenga lokola bamoni te majorité yango ebaluki esekali kobaluka boye te eloko bakoki kosenga yali élection anticipe maponami na lombango kasi baya koloba te lokola moto asa alobaki na libandela epe na banza bango moko mpe na gema te na bango se batelisa likambo ya malamu mpo moto akokanga bamowumbu bongo te soko ntango tokokenda tokomi na katikati bino bobongi nzela lokola ngai sina baki naza na bino na tikali na bino lokola mowumbu te suka eyali eloko esali mbala liboso tokundola mayele toyeba boni woni tokosala yango mpo motindami akoma lokola mowumbu te ya lingomba na ye yango wana motinzami akoma lokola mowumbu te matondi mpona abiyano oyo matali fonctionnement actuellement ya assemblée nationale tokota nano na présidence ya république tobanda na nomination ya monsieur Ghislain lokola Guilain Nyembo lokola directeur ya cabinet ya mokonzi ya mboka page ya Vital Kamerhe tourné ana likambo koba te batie moto asikani likambo bate kamera asi bakanga ye akenda bandaka batie moto asikana likambo kolobana te oza likambo koloba te mwana mboka na bokuse penza mokonzi ya mboka si asali 2 ans na kati ya coalition ndenge alobi asubir des humiliations pour faire fonctionner coalition ok mais na minute oyo mpona yo nini elongisami nini mpenza elongisami te puis nini esengeli kobongisa na 3 ans eza koya na mibu mibale ya bokambi eyaki bokambi na bango na Kabila lelo nde biso tobi toye kotia maboko mpe mpo elongo totonga Kongo engo bate mibu mibale wana oyo elekaki biso etali biso te biso toyoki bembela ya tata mokonzi ya mboka ndenge alobi te sika awa mosala ebandi mibu mibale eleki Kabila na bato na ye batungisi ye mingi azongonga kosala mosala te kasi so na bino ata na mibu mibale yango eloko nini esamaki malamu eloko nini esamaki mabe mboka lokola Kongo eyali mboka ya kokufa soki olingi otonga mboka lokola Kongo okoyeba nini yali bapriorité eloko nini okotia liboso soki onatali na bapriorité nakoyeba te eloko babengi saut de mouton mbongo ebebi pamba saut de mouton mbongo ebebi pamba Kisasa yali na bambouteillage makasi te lokola etuka mosusu bengumba mosusu lokola New York to Tokyo mpona nini Kisasa eza na bambouteillage te Kisasa mitukaka nango mingi te soki omoni embouteillage yango bate banzela eza te banzela eza ya kokufa Kisasa soki obi otanga mituka eyali awa mituka eyali 500 000 véhicules 500 000 mboka monene boye bato bali soki milioni boni 12 millions bamoso ba 15 millions tona mituka be 500 000 embouteillage ekutabi ingo bate eloko wana batongela yango pamba tongela yango pamba embouteillage ya kana Kisasa te eyali nde banzela eyali te banzela oyo eyali eza ya kokufa na personne ndakisa mpona kokenda centre ville oyali na balabala 24 novembre ozali na balabala Wileri oyali to kokenda to kobima oyali na balabala Kasavubu oyali na balabala Bokasa
pe kuna nzela eko bebaka wali na nzela avenue Kasai kasi soko dui commune ya Kisasa na commune ya Barumbu eza banzela bere oyo longwa ekota zando to ebima avenue du plateau banzela bere kiki banzela wana nyonso kufa moni so ozongisi nzela omoni to bando konde centre ville na banzela bere to kobima banzela bere omoni esika Kisasa eza na embouteillage so tokoki koloba embouteillage esika yali na embouteillage eyali na pompage ya embouteillage boye ekangami okosangonga mine delvo ngambo te pompage esomo esengelaki nde kovandela pompage mbongo batia baso de mouton yoyo ekoki kotiama nyonso na pompage basala échanger ya monene babala kutu bakati esuki te wana kosala yango koyesa yango monene kobuka bandako kopesa bakolo mapango wana mbongo balongwa wana wenze wana ya pompage kopesa bamama mbongo balongwa wana kosala eloko ya monene na tuna yo lokola so de mouton ya Mandela mosala nango ni so de mouton ya Mandela awa na boulevard mosala nango ni baso de mouton oyo etiami na katikati ya boulevard Lumumba mosala nango ni po boulevard Lumumba wana eyo babengi na lokotali français autoroute na mibu mekoya tokokanga yango na ngambo ya ngambo bato andokatisa yango esubo ete po yali mpe na soga numéro 1 kokenda bandundu to bando kima na motuka mbango wana kilometre kama 100 km à l'heure nzela nyonso oyo kokatisa Lumumba bwe bakolekisa yango na likolo na oyo babengi viaduc sika baso de mouton oyo batie na katikati ekosala mosani ntango ngonga wana ekokaka baso de mouton wana ekobukama ekosala moko te eyali eloko moko oyo ekanisamaki malamu te mbongo ekeya baso de mouton ekoki kosala banzela ebele esika bato bakokotakota po te embouteillage esila so babi moko 7 millions batongi yango bonyala soki sambo disons que c'est un projet de plus de 50 millions tokoki totonga banzela ebele oyo enga kosunga okomona bato mosusu baza na bakomine ya minene na kati mpo na kobima bakoka kobima te sekaki kotonga bato ya banzela lokola route mokali mpo babimaka baya na nzela monene nalakisa yo eloko moko te développement esengeli koyeba priorité koyeba ndenge kosalela mbongo na station ma campagne oyebi ta embouteillage ezalaka na mingi soko olobi otia so de mouton na station ma campagne babi so de mouton moko boni 7 millions de dollars soko olobi otia so de mouton na station ma campagne obimisi 7 millions de dollars kasi tala ndenge okoki kolongola embouteillage esika wana na mbongo moke omoni soko okoya na avenue Kasau tokenda station ma campagne na loboko ya mobali baba mo ekotwa esika babengaka ale mbongo baba wana ekei te na velodrome soko otui balabala wana okoti yango na loboko ya mobali okoti solo na loboko ya mobali baba moko ozala na eleka na se ya gbagba wana ya pont lunda bululu ekoti na kati ya Jamaïque nzela wana basala yango te nzela wana ekei boye na kati eleki kati ya Jamaïque te ekobima epai ya général Tango Fort nzela wana yali koza kilometre 3 kilometre te otia so de mouton kuna okamati otongi nzela wana ekoti na se eleki na se ya pont ekei kobima epai ya général Tango Fort obimisi mbongo boni $3 millions nzela wana ndenge ekoti wana embouteillage ekiti kuna na station ma campagne mpo bato mosusu bakokea ma campagne te bakende kuna na station bakokota na se bakatisi Jamaïque bato mosusu bakota ma campagne te baya koleka na station ma campagne bakokota epai ya général Tango Fort baye kobima na ale mbungu bakiti bandalungwa to bakei kitambo embouteillage ekiti na $3 millions embouteillage ekiti osali na likambo ya mibale mbala moko nzela wana lokolo eleki wana efungoli Jamaïque mpo Jamaïque yaka kokangama baba ekota na kati ya Jamaïque ya malamu eyali te mituka bus taxi ekoma okota na Jamaïque na $3 millions osali makambo mibale okitisa embouteillage mpo ofungoli quartier ya Jamaïque otikali na $4 millions yango wana kokanisa développement
eloko ya basodo mouton eyali eloko mbongo ekei ya pamba esengeli koloba yango mbala nsima tosala makambo ya bongo te mbongo ya pamba bongo makambo ya gratuité ya enseignement école catholique école catholique na nzela ya papa Fridolin ya mbongo baofficier nango te mpo bango insuffisance eza kocontinue epuis yango nde ezokoze bagrève eyali mpasi mingi tata mokonzi ya mboka aki na posa mpe ali na posa wana te lelo te kelasi ya ofele kasi balakisi basi bamesanaki na mbongo oyo baboti bazali kofuta babengi contribution de parents bamosusu bakomaki kozwa kama sambo kamba mwambe ya dola na suka ya sanza oyo bulama ya kopesa bango lelo ekosepesa bango te eyali mpasi kasi okoa tosi tosali yango nzela kozonga nsima ya esu te tobunda totala ndenge tokokela nango liboso soki otuni nga makanisi na ngai nakoyebi biso te esengelaki te kosala yango mpo makoki eyali te lokola sika tosi tobandi yango tokokata yango ndenge mais sikoyo boluka ndenge nini bakobongisa mpo mwa baalternative ekopalie na situation wana sino grève ekopersiste puis yango wana nalobi esengeli kaka soki okobunda mpo na koluka mayele nde tokende yango liboso oki ngai mpo balobi te bakokisa ya bango mbongo mpo na kobakisa yango eya mpasi te eya mpasi oki ngai eyali mwa mpasi so lelo kelasi ezongi okoyoka te balakisi baboyi kotangisa mpo na mbongo na bango yango wana esengeli koluka mayele wana ngai napesaki mwa mayele mosu na bi tondima biso banso bakata biso mbongo biso batindami bantoma baministre so bakati biso 1000 2000 3000 dollars ekosalisa mboka banda na banda kobelela yango moto ayanola nga te ye moko tata mokonzi na mpasi ya na mboka ayokaka ne yango te mwa mayele nga napesaki yango wana mpo ekopesa biso mbongo mbongo wana ekosunga mpo mabe yali na kongo ya nini soki otuni bakonzi ya mboka mbongo yali te kasi biso bantoma biso batindami lifuta monene bakongomani ya se lifuta moke pasi yali na mboka pasi wana biso tolingi komema yango ata moke te totikeli yango nyonso bakongomani ya se eyali malamu te si ya sacrifice à consentir le sacrifice doit être réparti équitablement moto na moto amema mpe ndambo moto amitumba mbeka ndambo biso bakokama mboka tolingi koyoka yango te etika be na moto bakongomani mabe yango wana so mokonzi ya mboka ayoki abita akizisa misolo wana ekosunga mboka makasi mama kanisa badepute provinciaux kanisa baministre provinciaux kanisa baministre ya gouvernement central assemblée nationale puis mati baconseiller kuna présidence bamekopesa milioni oyo ekoki kosunga mboka eya makanisi oyo nga na ya nango oyo nga napesa bato bayokaka nga te namiyoki mawa navai na ngai te tokotala mwana mboka sikoyo na mibu misato etikali liboso ya mokonzi ya mboka yo mpenza conseil nini okoki kopesa en terme de priorité oyo esengeli kosala mpo touti koyala na bila na yo na ndenge esengeli be yango wana olobi bongo mpo toperdre lisusu temps te kosala baaccessoire olia ya baprioritaire baconseil nini yo kopesa na mokonzi ya mboka mpe na peut-être prochain gouvernement eloko ya liboso ya koluka na congo yali kokangama biso esike bakoyima mbongo boya bataille toma moko ya yamboko premier ministre moko ya mboko na tunaka ye na bokutu ngai na ye en intimité na mobu moko Congo ebungisa mbongo boni abinganga chaque année le Congo perd entre 1 et 2 milliards oki mbongo tobungisa so tozwi 1 et 2 milliards tobi tozwa katikati moyenne donc chaque année le Congo perd 1,5 milliard de dollars na bilumi tane sali boni 7 milliards 500 millions de dollars tokoki kozala mposa kozwa mbongo epa basinwa te tokoki kokenda te mpo eyali awa eloko ya liboso yango wana ngai yango bambongo oyo bakambi bakoyiba te mbongo oyo ekoyibama esika nyonso banda na se na DGI na DGRAD banda na se te na likolo kokangama dusu wana 1,5 milliard de dollars oyo tobungisaka na mobu moko 1,5 milliard mpo nyonso tolingi kosala esengeli mbongo soko toyebi kokangama dusu wana te mbongo ekoti te ata boya makanisa malamu bosalela yango boni bokosalela yango te tobanda mosala wana sika oyo IGF akosalela malamu bakokanga miyibi ya minene bake bakangi moyibi ya monene
kasi kozipa madusu esika mbongo abulamatari kobima eyali mosala pasi koleka yango wana nde esengi kobanda yango lelo okomona te DCI wana so bakotisaka 10 millions okomona lobi mbamboka emati 15 millions na bina yo kobanda na se kasi esengeli mpe kofuta bato bakosala wana malamu mpo bayeba kosalela bulamatari mosala na moto ya mobima eloko ya liboso yango wana ya mibale ya mibale mpo na ngai yali koyeba kotia biloko babengi ba infrastructure mboka yali na pasi ba infrastructure yali te so mbongo wana emonani kotia ba infrastructure kotia mpenza ba infrastructure mpo te kongomani ya mboka akende na mboka mosusu biloko akolia awa ekenda awa mbongo etambola ba infrastructure mbongo ekomonana wana kotia yango na kati ya ba infrastructure makasi ya kosakana ba infrastructure ya solo okingai kobongisa nzela ya ngunduka rai kobongisa yango kotala boni kobongisa nzela ya mai wana ya nzela mosusu nkolo apesa biso ya ofele kotala ndeni kobongisa yango masulu ekitaka ye mataka kotia ba infrastructure ya solo po kotonga mboka nyonso so infrastructure yali te otonga mboka na ndenge okotonga yango te esengeli ya infrastructure eza Kabila twaka mwa likanisi wana kasi ya lokwa pona ya lokwa nzembo kaka akoyemba na monoko atika kosalela yango te makanisi bazwaka na ba chinois te batonga batia ba infrastructure batia ba nzela to ali infrastructure te okokosa développement te kasi infrastructure na biso oyo ekosenga makasi kosimba yango kobanda yango eyali nzela na lotiliki yali te nzoka nde toali na libula lotiliki monene awa na inga toali na mabula lotiliki na kongo mobimba esengeli kosala yango soko toali na mbongo te toluka bapaya oyo bali na mbongo baya kotia ebongo te bakokabola mbongo na bango te moko mosuni nga bango esi batika biso eloko na biso esengeli lotiliki yali te mbongo ekenda liboso te côté ya justice mwana mboka oza kosenga nini po tomoni bazokangaka bato bakangi procès 100 jours mais mbongo yango moye bazongisa ezalaka te so bakangi bongo esili mbongo mpe etikali kaka bongo te eloko wana tokosepela nango te nayebi te soko bakokanga bato wana biloko kasi bayebisi biso yango te esengeli bakongomani toyeba soko moto ayibi mbongo abula matali eyali te taka te bosambisa ye botia na boloko esengeli mbongo ezonga po akondima na ye azwa mibu mitano milioni na ye evandi moko akobima ye kolia yango esengeli mbongo ezonga mbongo ekozonga na lolenge nini moto wana bakokanga ye biloko na ye bandako na ye to biloko asombelaki bato koteka yango kozongisa boloko ata mbongo nayoki mpenza te nayebi te so bato wana bazongisaki mbongo natikaki koloka yango te mpe so bazongisi mbongo moto ya boni natikaki koloka yango mpenza malamu te namonaki na ntango akama baba ete biloko na ye mosusu bakangi yango kasi mbongo oyo ebungi na biloko bakangi ekokani yango wana ba maison préfabriquée banda bayebisaki biso eza na nzela eza koya kino lelo eza kokoma te tobosana na biso yango ngai nabosana na ngai yango ok ngai nabosana yango wana nde wana yali libaku mabe oyo bokonzi ya félix ebetaki na libandela ngai nabosana yango soki ekoya malamu mpo nayebi nzela ya kolanda yango te mbongo nango epai ekenda yo moko moye bato asambaki na makala wana alaki libaku ya mabe oyo bango moko bamikotisaki mpe na banza moto mokusu aosala esu likambo wana te odi bokonzi 100 jours bobi te tokosala programme te ntango oyo odi bokonzi okuta gouvernement eza wana na programme bakosisa programme na bango 100 jours eyaka mpona na bamboka oyo etambolaka mwa mikano ekokozwa ekende mboko ekenda liboso mpo talisa makanisi na yo epai okenda mboko 100 jours ya te mpona kotonga biloko ya minene te eyaka te biloko ekobeta na miso mpo so toleki eyaka 100 jours te neti nga so nazwi bokonzi na congo so otuninga 100 jours na biso oyo ezali te mboko ekufa boyo ya otunanga 100 jours na 100 jours na osali engo bate so baninga bana bizaleli botali bobi biso mpe tosala yango kaka bango epai na bango 100 jours wana bakuta mboko ese etongani 100 jours elokwa lelo okuti dollar ezomata franc congolais ezokweya okokozwa mwa mokano moko ematisi wana biloko ya bongo
kotonga boye okosala 100 jours boye soki obi béton ya pamba oyo po evanda béton ya monene evanda te kangama ya makasi mosusu esalaka 45 jours yo sika na 100 jours otonga biloko boni 100 jours ya mpona kotonga te biloko ebeta bato na miso te te 100 jours ali mpona bilembo ya kolakisa makanisi ya bokonzi na yo okotonga te na mikolo kama eloko nini okoki kotonga mama yo na ngai na mikolo kama okotonga nini okotonga te mpo so mikolo kama wana eleki esi eleki ekoma te lokola oyo toye komona tokomi te na mikolo bayeba oko babeka 100 jours sa te omoni yango esalamaki malamu te esengeli toyeba kobongisa yango tokoloba te lelo mpo toloba te eyali mbeba ya moto te ya moto songolo to moto paka tete tokoba mpo bakongomani bayeba teloko esalamaki esengeli kokima yango esama mbala mosusu te yango wana mwana mboka yo oza député provincial bato baza koteka na zando na yebe tolandaki likambo yango ndenge badélocalize bango mpona batie bango bapusi bango kote ya itaga mpongaobi nazalaki wana bakoki te bakangami boyo batete bapusi bango bakoki te likambo esalami ya lipasi nakolela nakoyebisa mondele mboka ndenge babengaka ye Gentili Ngobila toluka elongo esika tukotia bato wana eyali pasi mingi ntango tokobunda mpona kobongisa mboka bato bazangi misala bamosusu so bana mwa misala na bango ya koluka mwa lipa bango mpe su bakenda kovanda na ndako eyali pasi mingi bamama wana na batata wana bakota banyongo na finka bakosuka wapi te mama boyo batete badelokalize bango batiki bango na balabala badelokalize bango te bapanzisa ngo nga bokopesaka mpasi ya motema balongoli bango batima bawenzi yango eyali wapi bawenzi yango ekokotisa bato boni bango bali wana bali plus de 30 000 bino bapanzisa yango bosi bokoki kotala bawenzi yango botalisa bato biwenzi yango yango esika eyali to eyali te bapanzisa yango bango be ya mosika batindi bango na bawenze te bokenda botali bango so bali combien bokoki kotala bawenze wana batie bango esika te bali na balabala mama yali pasi na motema lobi mpenza bapolisier ntango nakomi wana ezalaki vers 17h bazopanza bamesa babuki me bamesa bakangi bamama mosusu bazobelela me boke na biso wapi mbongo ebungi ngai bakangi bango na kati ya jipe bisika eyali mawa oyo ekosama mama ndenge nakobana na kati ya motema ma ya misoko kita ngai eyali mawa okoki kozala te wa mokambi ebongo na motema na yo pasi ya bakongomani yaka te tokokamba mpo na bakongomani esika pasi yali tokobakisa pasi tokokozala na esengo mpenza te tokokamba nakoyoka pasi nakolela mais pourquoi basalaki yango te na période ya confinement kotuna ngai te nga moto nazwaka mikano na makambo wana te kotuna ngai te mama ngai nayebisi yo ngai nakolela na pasi ya motema likambo wana mpona kokende kofite mwana mboka Mike Mukebai toloba makambo etali ngoi mulunda nayebi te so olandaki prédication na alobi soki bolingi katanga ekatama te boyekola korespecte Joseph Kabila na mwasi na ye Olive Lembe tolingi toyeba katanga avenir ya katanga ya grand katanga ndenge eza réparti décentralisé wana eza attaché na avenir politique ya Kabila botika kolanda makambo wana ya bato so balali baloti bandoto na bango baye babia tokokaboya katanga bakomema katanga epai moko te moto akotikala kondima yango ayali te moto mpe na makasi mpe akokata katanga ayali te wana alika maloba ya pete oyo olobi kpakpakpa ebimi eke moto wana makasi wana ya kokata mboka wana ayali te bakongomani bakondima yango te mokili ekondimaka yango te kolanda te bato ndoto na bango baye komi oloba bango mosu akomisango mateya na kati ya temple na ye etali bango kolanda bato wana te ye wana sakumbi ngambo basambisi ye naokaki olobi ate bapesi ye nano etumbo te esi bapesaki ye etumbo pesaki ye etumbo bakangi ye batie ye na boloko etali ye kolandaka bato wana te mama bato wana mikoloso baza ebandi lelo te na ntango mobutu elaki ate bato balamuki katanga eza ya biso tokolongwa tokonzwaka eyali bato mibale misato mine bana katanga baali na kati ya Congo twana bomoko na bango oki ngai okotanga ngoi mulunda otangi mwa bato mibale misato Gedeon soko Gedeon abengaka naye Gedeon Kilungu bato wana tangi bango eyali bakatanga te oki ngai tokendaka mboka wana tovandaka na bana katanga twana bango makanisi moko tokoluka biso baso Congo ekenda liboso kolanda bango te bango batikala na ndoto
oh ya tango ya sécession katangaise bato mo amitano zomi batika nango na moto bamona yango te lelo bakosalela yango tikani bango loko yango emulunda wana ye wana samemi ngambo na ye bapesi etumbu akoyeba kopesa ye mayele okwa maboloko akoyeba bango esu te ye mpe moto akoma kopekisa bato koyeba yango te ya mabe mwana mboka tokomi na suka bana classe na monaki communiqué ya synergie ministère ya ISU docteur Muyembe lokola INRB et autres balobi ba province oyo eza moins touché bakoki ko banda classe dans les jours qui suivent bon pour na Kinshasa loko eza plus touché bana ba continuer kotanga te kino tokoma katikati ya mobu bongo bakozwa ba examen de makambo wana na ngako ya yango te eyi makambo yo Muyembe akolobela yango na ba élément oyana ugana na belema te tenalo batasulubi mala montana ya batalubi mabe na ko bisika pasi loko na maboti ya tebana bazonga kelasi mais moi j'ai pas des éléments d'appréciation nga ko be makambo na mingi te makambo te coronavirus ngana za belema te Muyembe na belema ongai na ina yango te nomoni te bakangi kelasi kana na Congo te bamboka ebele kangi bakelasi ya bana bazotanga quand même télé biso towana makoki wana te tokosala yango boni c'est que ane kosuka ndenge nini oyo wana kotuna ngai te nano kelasi ezongi te okende otuna ngai ane kosuka boni tozonga na ebongo tokoyeba mayele nini tokosala mpo bana basisa mobu yango wana voilà tokomi na suka maloba suka mboka yo mwana mboka liloba ya suka oyo mpona balandi ya sango ya Kongo kaka koyebisa bakongomani te bapesa mokonzi ya mboka elikya bapesa biso elikya mboka moko te etongama na kozanga elikya ya bana mboka na oyo tokosala soki elikya na bango eyali te tokenda liboso te kosenga bango elikya wana bakongomani ya ngambo nyonso mpe na bakambi ya union sacré nakoyebisa bango te mbala nyonso ngai nakotambola bakongomani bakotuna ngai bino union sacré botie biso wapi ntango bakonzi ya bantu kosola mpo na te union sacré ekenda liboso mbala nyonso bamitunaka motuna tokotia bakongomani wapi bayebaka te bakongomani batie elikya mingi te mbala oyo tokomema Kongo liboso batie elikya mingi oyo te bamoni te moto azali kozala libaku ya mabe oyo te Kongo eleka liboso te totie ye pembeni na kombo Joseph Kabila mbala nyonso bamitunaka motuna tokotia bakongomani wapi yango wana malmana tokotia bakongomani wapi c'est par là que nous mettons un point bandeko balandi na session oyo information merci na bino bainyoso bozwaki libaku ya kolanda mwana mboka Mike Mukeba elongo na ngai ya bino ndeko chancela tiala merci elongo moko na Arnold oyo atenaki biso compagnie derrière la caméra mpona kofilmer bozwa rendez-vous na nga lobika na bangonga oyo na sango ya Kongo tokutani. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, le professeur Willy Kitobo Samsoni maîtrise le secteur des mines et gagne le pari de la mobilisation des recettes publiques. Désormais membre de Cobalt Action Partnership, le ministère congolais des Mines a abattu un grand travail dans sa sphère. Contrôle régulier de l'application effective du nouveau code minier, loi sur la sous-traitance et paiement de la rétrocession due aux entités territoriales décentralisées, ouverture et attractivité du secteur des mines aux investisseurs, relance des entreprises du portefeuille de l'État, le ministre Willy Kitobo assure le suivi et contrôle technique des activités minières sur toute l'étendue de la RDC. Focus, augmentation de 66% des recettes, le directeur général des impôts Barnabé Mwakadi Mwamba, en technicien avéré, impulse les performances de la DGI. Dossier Eshima 2021, année de tous les enjeux. Nation, Hubert Mihimi Mouawa, directeur général de la Sona Hydroc, présente ses vœux de nouvel an au président de la République. SU, la rétrospective 2019-2020 du ministre Thomas Louaka, un mandat placé sous le thème du redressement du système éducatif du supérieur. Agence de prévention et de lutte contre la corruption, un casting à refaire.
économie. Eshima Magazine revient sur l'e-commerce générationnel en RDC. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.